Nzambe na nguya nyonso mozaisa likolo na se kosi na yo da libanga na talo na ye ntango epai na yo ne molimo etungi ngai nakoka kofungula monoko na ngai naloba likambo moko na bandeko na ngai alisanga Yesu Kristo oyo tolandaka yo toyokaka totangaka maloba mpe tosalelaka yango kolo zala na biso pambola biso ntongo na lelo pesa biso nyonso oyo bongisi longola nyonso ya monguna satana pembeni na biso pembeni ya bala na yo nyonso bisika baza oyo nyonso ya yo te kende bisika bikauka na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus, merci Yoshua Mashiach, merci ebandeli pe suka ozali nzambe okotikala kozala nzambe lelo lobi pe libera na libera toza toujours na mokanda ya Jacques nalobaki mbalo totanga Jacques tolekisi mwa mikolo po tokokotanga mbangu te tozotanga malembe liloba na nkolo lelo tokotanga na Jacques de lobi na biso nini mpona Jacques lobi nini tozongana na liloba na nzambe toyeba ndenge nzambe atrasa mokili na ye balobi na biso awa na Jacques 1 tobandi na Jacques 2 1 ebandi bandeko na ngai bino bato bondimaka ete nkolo na biso Yesu Kristo azali na lokumu ya nzambe liboso bakomi kopona bilongi ya bato te donc toponaka bilongi te po lelo tokoma kopona bilongi soki elongi wana esepelisi yo te oleki totangi na nkombo ya Masiya. Bandeko na nga bino bato bondimaka ete nkolo na biso Yesu Kristo aza na lokumu ya nzambe boponaka bilongi ya bato te ndakisa na ntango ya losambo bato mibale baye kokota moto moko na ya bomengo alati pete ya or na bilamba ya kitoko penza pe moto mosusu ya kokelela alati bilamba ya kopasuka bongo na botosi nyonso bolobi na moto oyo alati bilamba ya kitoko mbuta mutu yaka kovanda na esika ya malamu bongo boyebisi moto oyo akelela yo telema kuna to vanda awa na se ya makolo na ngai soki bosali ndenge wana bozali nde kopona bilongi ya bato oyo baye kosambela bokomi lokola bazuzi oyo bakataka makambo na ndenge ya mabe donc moto aye na eglise po alati kitoko nde tokoma komona lelo alati kitoko bovanda na liboso oyo balati na maoka ndenge wana ale vanda awa balobi na bino bozopona bilongi. Alleluya, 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 alleluya. Bana na nzambe tozoyoka yango awa balobi topona bilongi te babindakisa na ntango ya losambo ndenge beglize ekoma lelo bato baza na bamoyen bango wana bapesaka bango valeur na baetonga me oyo baza na maoka ndenge wana ale bozala kuna boza na ntina te alors bandeko bozosala eloko moko te oyo eza makombi na nzambe toke na 3 bongo na botosi nyonso bolobi na moto oyo alati bilamba kitoko mbuta mutu yaka kovanda na esika ya malamu bongo boyebisi moto akelela yo telema kuna tovanda awa na se ya makolo na nga 4 soki bosali ndenge wana bozali nde kopona bilongi ya bato oyo baye kosambela bokomi lokola bazuzi oyo basambela bakataka makambo na ndenge ya mabe. 5 bandeko na ngai ya bolingo boyoka malamu nzambe apona nani bazotunawa nzambe apona nani apona mobele bato bakelela na mokili oyo po
mondimi eyela bango bomengo pe ekomisa bango bato ya mboka na ye ndenge alakaki ba oyo balingaka ye. Kasi bino bozali komonela bato bakelela. Nzoka bato oyo banyokolaka bino ezali bato ya bomengo te. Satuni motuna. Bato banyokola bino ezali bato ya bomengo te. Bango te bato bafundaka bino na batribunale. Bango te bato bacholaka kombo ya lokumu oyo bozwaki boye te. Tika to bandela awa bien po boyeba bato oyo tozopesa lokumu na batonga to bisika nyonso o place oyo ya VIP place oyo ya boye bato yango ya batuni bango te nzambe bato mokili biso bato mokili to bandeli 5 bandeko na ngai ya bolingo alibibe bandeko na ye ya bolingo nzambe apona banani batuni motuna apona bobele bato bakelela na mokili oyo po bondimi eyela bango bomengo pe ekomisa bango bato ya mboka na ye ndenge alakaki ba oyo balingaka ye bazotuna do bato bakelela le nyonso ya na mokili mpona bango po basambelaka po bazwa bomengo bato ya bomengo ata basambeli na bango te baza deja malamu kasi bino bozali komonela bato bakelela nzoka nde bato oyo banyokolaka bino ezali bato ya bomengo te batuni motuna tozonyokola babola me bato oyo banyokolaka biso bafundaka biso na batribunale basambisaka biso eza bato ya bomengo te tososola nanu ko po mutu aza na mbongo aza deja na lolendo soko oluki ne problème afundi yo akangisi yo abetisi yo bato oyo ya bomengo me mutu oyo akela akende kofunda yo ndeni akangisa yo ndeni tososola yango totangaka na bible eza kitoko mingi makambo malamu ezali awa makambo malamu ezali awa nzoka nde bato oyo banyokolaka bino ezali bato ya bomengo te batunaki motuna botanga yango na Jacques 2:5 bango pe bato bacholaka kombo ya lokumu oyo bazwaki boye te bango te bacholaka nzambe na biso oyo basi bamikoka na bango 8 mobeko oyo eleki mibeko nyonso eloba boye linga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka nazongeli mobeko oyo eleki mibeko nyonso eloba boye linga moninga na yo ndenge yo okomilingaka nani lelo oyo alingaka moninga na ye ndenge ye moko akomilingaka aza te ya kotanga ata alingaka yo soki abaluki quelque part alobi mabe na yo ata alingaka yo soki aza na kote na yo te aposani yo abandi loba mabe na yo balingami na nkolo tobanga nzambe nzambe alobi linga moninga na yo soki olingi kutu mutu te tika na yo ozomema mokumba ya pamba na mutu na yo po soki olingi nga te tika nga na vanda na ngai bekobalukaka na nsima mokongo te ntango omoni nga olobi nalingi yo ntango nakei esili tika na yo ye kutu nazalaka ne kaka mpo nazala ozomona yokanisi ozosala malamu nzambe azomona yo po nyonso oyo eza makomi na kati ya bibilia kokolo ayebaki makambo nyonso ekoya na mokili bana na nzambe oyo batangaka liloba na nzambe oyo babangaka nzambe makambo oyo ekoleka mosika na bango bakolinga moninga na ye akosalisa ye na nyonso akosalisa ye na nyonso na mitema mibale te na motema moko lelo oyo ata moto azosalisa yo avec intérêt akosala boye te tika nasala boye mpo nga moto asalelaka ye boye mpo nga moto asalelaka ye boye no malamu tikanga na vana nanga kene nanga
9 elobi linga moninga na yo no tozonga na mokili ko linga moninga na yo ndenge yo moko milingaka soki bokokisi yango nde bosali malamu yoki soko lingi moninga na ndenge komilingaka fungola motema na yo linga moninga na yo po soko lingi no azala moninga te tika yakene na ye tomemaka masumu soko boyebi te bomemaka masumu olobi olingi ngai me nzoka na sa motema olingi na yo te yo ozokanisa yango bien nzoka nde mokumba na yo makala moto likolo ya motu na yo moko balobi na 9 kasi soki boponaka bilongi ya bato bozali kosala masumu oyoki bozali kosala masumu kopona bilongi ya mutu oyo ngai alingaka na ngai ye te mutu oyo ngai alingaka ye te tikala sala ye nkoboye tikala loba nde mabe tikala sala boye oza komiboma yo moko po mutu abato ayebi na ye te ke yo olingaka na ye te ayebi te soki azala molimo ya nzambe akososolaki mutu oyo ata tosololaka me alingaka na ye ngai te nazwaka toujours exemple na nga moko nga nayebaka mutu so navandaka naye soki alingi nga nayeba alingi nga te nakoyeba so mpe achange nakoyebaka achange me napesaka nzambe merci nakotala yo mpe nakoloba no mpe eloko moko te nazobondaka ya nzambe apesaka motema makasi mpo natanga liloba na nzambe namikumisaka te nalobi natanga liloba na nzambe nakoyeba ke mutu alingi ngai te nakokeno malembe ntina kwa koyeba ke olingi ngai te mpe mikolo ekosila malamu esila ke tozala esika moko tomemanaka masumu tala mikolo ekomi ya kotanga botala mokili ndenge ezotambola mokili kutu eza nango bien me botala makambo ndenge ezotambola na mokili ezalaka ndenge nini atanga Noe kaka boye te koseka baza koseka papa ya so Noe koko Noe baza koseka ete akotonga masuwa na les villes me mokolo mbula ebandaki balelaka kobe bakotaka na bwato wichi bongo ya mokolo lelo na mokili ndenge bato mokili ndenge bakomi lelo sali te makambo nyonso mabe na mabe motema mabe koyinana azoyina mutu likambo yate oyini mutu otili moninga no poison obomi moninga na yo na mobali koboma basi nde kobengana mibali donc ozoyeba te mokili ezokende wapi na balobi na biso kasi soki bozali kosala boye bozali kosala masumu mpe mibeko elakisi ete botosaka nzambe te mibeko elakisi ete botosaka nzambe te mibeko elakisi bongo ke botosa nzambe te mibeko elakisi ete botosaka nzambe te po makambo okosala eza ya bonzambe te elakisi ke bozotosa nzambe te 10 ya solo ata otosaka mibeko nyonso soki obosani kaka mobeko moko obuki nde mibeko nyonso alleluya alleluya merci Seigneur na solo ata otosaka mibeko nyonso soki obosani kaka moko na kati ya mibeko wana obuki nde mibeko nyonso yoki so boyebaka te yango tozomona bapasa ndenge na ndenge na vie ozoyeba te pourquoi nazomona boye pourquoi nazomona boye obukaki mibeko moko surtout mibeko oyo ezosala lelo ya koyina bato koyina ndeko na yo koyina moninga na yo asali eloko te yo omoni ke fona yina ye oyo wana nde ezali mabe koleka mpenza yango nde ezali mabe lelo yango nde ezali mabe koleka eza mabe koleka yango eza mpenza mabe jalousie lelo ezwi place partout bandeko na nga oyo bazotambola na lolenge wana botika na bino botanga na Jacques 2 na 10 ndenge lobi na biso na ozonga nango mpe kota biso na matoi Jacques 2:10 ya solo ata otosaka mibeko nyonso soki obosani kaka mobeko moko
obuki nde mibeko nyonso. Haleluya. Pamba te Nzambe aloba kosala kindumba te, aloba pe koboma moto te. Yango wana ata osali kindumba te, kasi obomi moto, yebaka ete obuki mibeko. Bokanisi malamu mibeko ya Nzambe epesi bino. Epesi bino bonsomi. Yango wana bosalelaka mibeko yango na makambo nyonso oyo bolobaka pe bosalaka. Pamba te mokolo Nzambe akosambisa bino, akotala mibeko wana. Moto oyo aboyi koyokela baninga mawa, Nzambe pe akoyokela ye mawa te. Kasi oyo ayokelaka baninga mawa, akoki kobanga te mokolo Nzambe akosambisa bato. Haleluya. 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 Nekulusu. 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 Ngana bikisami. Nekulusu. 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 Ngana pambolami. Nekulusu nde tobikisamaki. Nekulusu nde topambolamaki. Kolo Yesu akitaki na se, alie akufeli biso, abetami, afingami, acholami, pona tila na biso. Kasi biso batamukili tolingi ete. Biso batamukili tolingi boyete. Biso batamukili tokomi na zuwa, koyinana, kofingana, kotongana, makambo ebele, kotila baninga ba poison. Okosala moninga mabe, ozo mona na yo, ozo sala penza, yo kanisi ozo sala malamu. Me yo moko pe zoleta na se. Yo moko pe okokufa na yo. Muta otika na mokili libela azate. Mokili oye kotika na basomi kaka. Ozo yoba. Me yo zoboma moninga olingi akende. Bongo yo moko mukolo okende wapi. Yo kotika libela na mokili. Bandeko nanga botika biloko bozo sala. Eza malamu te. Boza bana Nzambe botanga mikana Nzambe bosalela yango. Botosa yango. Zana zongela bino na 12 Notala ndenge balobeli biso awa na 12. Na 12. Amen, amen, amen. Bokanisa malamu. Bokanisa malamu. Yeba ete obuki mibeko. Bokanisa malamu. Mibeko ya Nzambe epesi bino bosomi. Yango wana bosalelaka mibeko yango na makambo nyonso. Yango wana bosalelaka mibeko yango na makambo nyonso. Epesi biso bosomi. Tosala mibeko ya Nzambe na makambo nyonso. Oyo bolobaka pe bosalaka. Nyonso za koloba na monoko na biso. To ozo sala yango na bonzambe. Kosala likambo na mtema mibale te, okosala eloko moko te. Etumbu ekozongela bobeli yo moko. Oyo eza makomi na Nzambe na Jacques. Botanga yango bino moko bokomona. Pamba te mokolo Nzambe akosambisa bino, akotala mibeko wana. Ozomona, okovanda bato bapiaka témoignage na mokolo suka. Eza kaka teke mokili kufi. Soki lelo okufi eza mpona yo mokolo suka. Nzambe akotila yo. Tala makambo za kosala yango. Aba bazwi mukana Nzambe bati ba compare eza ndenge moko sikoyo oyo za kotango zo salela ngo wapi. Omoni ekomi trop tard ata osali. 13 balobi moto oyo aboyi koyokela baninga mawa. Nzambe pe akoyokela ye mawa te. Bato bayokela bato mawa te. Ata moni mutu na pasi aleki. Ata moni mutu
soki ndenge nini azochola ye atika ya mona pasi ndenge nzambe pe na mokolo suka oyokela mawa te kasi oyo ayokelaka baninga mawa akoki kobanga te mokolo nzambe akosambisa bato tokoki kobanga te ntango yo ozotambola na kobanga nzambe bafinga yo bachola yo yo sala na bolamu salisa babola salisa bana bakufela baboti salisa bango pesa bango mbongo pesa bango bilamba bazotambola bilamba eza te bazovanda banda ntongo tipuka eloko ya kolia eza te bozotala ngo na batelevizio bozomona ndenge bana bazokosufrir na afrique me bovandi bozala bambongo mana bosalaka bafeti na bino bobinaka na bino bamama mibimba batata mibimba kaka kotelema kobina biloko boyebi anniversaire ntango osala anniversaire ozoyeba teke mbula moko mte ezolongwa yo omoni obakisi me obakisi te ozokita ozokende joyeux anniversaire me kuna quelque part bana bazosufrir bozomona mponi aza mwana na yo te mwana soki aza na libumu aza ya mutu moko po eza ya yo moko me soki abotami akomi ya mutu nyonso bandeko na ngai tokomi na 14 balobi na biso totangi na nkombo na Yesu bondimi mpe misala ya malamu bandeko na nga soki moto asalaka misala ya bondimi te tina nini akoki koloba ete nga nazali na bondimi soki osalaka biloko te oyo eza ya bondimi tina nini okolobaki nga naza na bondimi na ndimi na Yesu bondimi ya ndenge wana ekoki kobikisa ye batuni question eske bondimi ya ndenge wana ekoki kobikisa ye oza mondimi bizaleli na yo etamboli na yo elateli na yo makambo nyonso eza ya bondimi te omibengi mondimi bapesi ndakisa na 15 ndakisa ndeko moko azangi bilamba na biloko akolia pe moto mosusu na kati na bino alobi na ye lata bilamba ya malili pe kende kolia malamu soki bolobi bongo kasi bopesi ye te biloko oyo azali na yango posa maloba wana ezali na tina batuni opesi ye te me olobi na ye bapesi ndakisa exemple ndeko moko azangi bilamba na kati na bino bozalaki esanga na kati na biso moko azangi bilamba na kati na bino alobi na ye na kati ndenge tovandaki alobi na ye ndeko lata bilamba ya malili pe kende kolia malamu soki bolobi bongo kasi bopesi ye te biloko oyo aza na yango posa maloba wana eza na ntina te ata olobi maloba wana ezangi misala nde yango ekokisaka makambo so tokomi tokiti ndenge moko pe mpo na bondimi soki moto asalaka misala ya bondimi te bondimi na ye ezali ya kokufa soki balobi bien na 17 soki na 17 ndenge moko pe mpona bondimi soki moto asalaka misala ya bondimi te osalaka yango te bondimi na ye ezali ya kokufa bato ebele bazoyeba teke bondimi na bango esi ekufa kala na bizaleli na bango na misala na bango ye azomona kaka nakendeki ndaka nzambe yango bayi bato bakendeki ndaka nzambe bango nde kasi babebisa makambo nyonso nzambe ayokaka susu te amonaka su bino te mpo misala na bino eza ya bondimi te kasi moto moko 18 kasi moto moko akoki koloba boye bato mosusu bamipesaka mingi na bondimi pe bamisusu na misala soki moto alobi boye na kozongisela ye lakisanga ndenge moto akoki kondimela nzambe soki asalaka misala ya bondimi te bongo na misala na nga na kolakisa yo ndenge
nandimelaka nzambe. Haleluya. A partir ya bizaleli na yo, a partir ya misala na yo, ndenge osalaka, osungaka ba mama, osungaka ba tata, osungaka bana, maloba no eza kitoko tango nyonso, obimisaka maloba kitoko, oyo episaka batu kimia, oyo esepelisaka batu, ofingaka te, ocholaka te, ofingaka te. Ezolakisa mwana bonzambe na yo, ekolakisa bondimi na yo, ekolakisa misala na ye ezaka toujours ya malamu. 19. Yo ondimaka ete nzambe azali kaka moko. Batuni yo. Yo ondimaka ete nzambe azali kaka moko. Olobi penza malamu. Milimo mabe pe endimaka boye na kobanga nyonso. Yo kiango nazongi malembe. Yo ondimaka ete nzambe azali kaka moko. Batuni motuna. Olobi penza malamu. Milimo mabe pe endimaka boye na kobanga nyonso. Yoki milimo mabe. 20. Yo ozali mayele te. Olingi nalakisa yo ete bondimi ezanga misala ezali pamba. Oh Lord. Balobi yo ozali mayele te. Kondima na yo ezali pamba. Misala ozali kosala eza ya vantardise. Eloko eza te. Nzambe azomona tazoyoka yo te. Tobongisa bizaleli. Toyeba kotambola, toyeba kosolola, toyeba koloba. Totika mafinga, totika matongi. Omoni ndeko na pasi sunga ye. Me kozana koloba te, po eza na tina te, wana ezali Satan ayaka kokosa. Yanga balobi bondimi ezanga misala ezali pamba. Ezanga misala ezali pamba. Oh Seigneur Jésus. Yo moto ozali mayele te. Olingi nalakisa yo ete bondimi ezanga misala ezali pamba. Ndenge nini koko na biso Abraham akomaka bosembo na miso ya Nzambe. Balakisa yo ezali pona misala na ye te. Pamba te asalaka mesa ya mabonza po abomela Nzambe mwana na ye Izake. Tala niva bondimi. Tala niva kobanga Nzambe. Na mokona lelo nani obosa na kutu Nzambe mutapesa yo mwana. Soko bota ezali pona mwana wana. Soko oza na mwana ezali pona Nzambe. Nzambe aloba noke zwa mwana bongisa mesa wana tanda ye kata ye. Okosala moko aza te. Balingami totanga mokanda ya Nzambe. Me tala kondima ya Abraham. Alinga pesa mwana na ye Izaki bonza. Omoni misala na ye ezalaki kokokisa bondimi na ye. Misala na ye donc wana pe ya bondimi peza kokaka bondimi. Bongo Nzambe apima ye loko ayeba ikenda kosala ngo po Nzambe mutu atianga na mokili. Nzambe mutu apesa inga mwana oyo. Alors lokola Nzambe asengi na kopesa na koboya te po ye mutu apesaka. Seka za na plan mosusu akopesa susima. Alléluia. Yanga balobi awa. Omoni misala na ye ezalaki kokokisa bondimi na ye. Yango nyonso ezalaki kokende nzela moko. Yango wana ekomama boye. Abraham andimelaki Nzambe, bongo Nzambe akamataki ye lokola moto ya bosembo pona bondimi na ye. Delo moto ya bosembo za? Azate.
aza te. Tokoma kokorige nzambe na makambo nyonso. Amoni ndenge mwasi atemina azongala lokola sanza, azwi produit atondisi na nzoto, azwi achange loposo na ye, azwi babiloko matoya minene alati, azwi ba rouge à lèvres apetiki na munoko, azwi ba mascara apetiki na misu, ye mutu babimi lokola ndeke oyo azaka ba couleur ebele ya moni ke eza bien. Sikoyo yebisaka nzambe azotala yo. Nzambe azotala yo te. Diable akoki kokosa susu bana nzambe te. Bana nzambe bolamuka, botelema. Biloko wana basalaki yango po bakorige nzambe na biso, bakoki kokorige nzambe te. Nzambe ntango asalaka mokili na ye, atunaka mutu conseil te. Asalaka yango ye moko ti asisaki yango akeli biso bato. Alors biso bato nzambe oyo alinga baluli. Alléluia. Tozongela 18. Kasi moto moko akoki koloba boye, bato mosusu bamipesaka mingi na bondimi, pe bamosusu na misala. Soki moto alobi boye na kozongisela ye, lakisanga ndenge moto akoki kondimela nzambe. Soki asalaka misala ya bondimi te, bongo na misala na ngai na kolakisa yo ndenge nandimelaka nzambe. Ozo comprendre na misala na yo okolakisa moninga ndenge yako. Na mutu asali yo mabe me yo ozongisa ye bolamu, ozolakisa ye ndenge mwana nzambe akoki kotambola, akoki kozala na baninga. Kalelo etikala so bongo te. Oyoka o otie libaya nga mpe na tie libaya. Bandeko na nga. Eza pasi. Na 19 babi yo ondimaka ete nzambe azali kaka moko. Ondimaka ete nzambe azali kaka moko. Olobi penza. Olobi penza malamu. Po babi ya milimo mabe pe endimaka kaka bongo. Na kobanga nyonso. Po mayebi ke nzambe na biso azasukisa. 20. Yo ozali mayele te. Olingi nalakisa yo ete bondimi ezanga misala eza pamba. Bondimi ezanga misala. Ozanga bondimi. Ifo eza pena misala na ngo. Ndenge nini koko na biso Abraham akomaki bosembo na miso ya nzambe. Ezali po na misala na ye. Misala za kosala. Moyango okoko loba no bana tongo tipokwa. Me soki misala na yo eza nango tina te, tika na yo. Pamba te asalaka mesa ya mabonza po abomela nzambe mwana. Toyebi yango malamu. Tala kondima ndenge wana nasina lobaki. Nana kokoza na kondima modele wana lelo. 23. Yango wana ekomama boye Abraham andimelaki nzambe. Bongo nzambe akamataki ye lokola moto ya bosembo pona bondimi na ye. Na boye nde bakomaki kobenga ye moninga ya nzambe. Wow. Donc bolamu elekaki mingi. Bakomi kobenga ye moninga ya nzambe. Quelle grâce. Bomoni ete bato bakomaka bosembo na miso ya nzambe pona misala na bango. Kasi bobele pona bondimi te. Botika na bino kotonisa ba etonga, botika na bino kotonisa ba église, bozokende bona bozala misala mabe. Tout lelo bakoma kuna kobomba na kuna po bakende kolokaka bato na ba église. Yo kasi oke église, ata ozokende église sambela na tongo, bakoma kokimela kuna. Bayebi kuna bana na nzambe, tika tokende kuna tokende koloka bango, me baza komiloka bango moko. Bazosenga biso misala emonana. Bobele bondimi te. Ndenge moko pe pona na Rahab mwasi ya ndumba ya Jericho. Ezali pona misala na ye te nde akomaki bosembo na miso ya nzambe. Natuni question. Rahab mwasi ya ndumba ya Jericho.
ezali pona misala na ye te nde akomaka bosembo na miso ya Nzambe. Eza pona misala na ye. Okozala mutu mabe lelo me lobi obongwani na yo okomi kosala misala malamu esepelisi Nzambe na miso na ye, akomisa bosembo. Pona nini? Pamba te ayambaki bato oyo bayaki kotala mboka na mayele pe akimisaki bango na nzela mosusu. Moni misala ya solo, soki moto azali kopema lisusu te asi akufi, se ndenge wana bondimi oyo ebimisaka misala te ezali kokufa. Amen, amen. Uyoki ya mwasi ya ndumba abikaki pwani. Zaya nazongela ngwa. Ndenge moko pona Rahab mwasi ya ndumba ya Jeriko, ezali pona misala na ye te nde akomaka bosembo na miso ya Nzambe. Patuni, eza pona misala na ye te yango akomaki bosembo na miso ya Nzambe. Pamba te ayambaki bato oyo bayaki kotala mboka na mayele pe akimisaki bango na nzela mosusu. Pamba te ayambaki bato oyo bayaki kotala mboka na mayele pe akimisaki bango na nzela mosusu. Ya solo, soki moto azali kopema lisusu te asi akufi, se ndenge wana bondimi oyo ebimisaka misala te ezali ya kokufa. Bondimi oyo ebimisaka misala te ezali ya kokufa. Bondimi oyo ebimisaka misala te ezali ya kokufa. Baninga na ngai, wana ezalaki Jacques D. Topartage yango, toyoki maloba ya Nkolo, tobanga Nzambe, totambola na kobanga ye. Toloba kaka te toza bandimi. Ok, oza mondimi, misala na yo eza ndenge nini, esalaka nini? Oza mondimi, lolendo olingi kotika te. Oza mondimi, muyibi olingi kotika te. Oza mondimi, lokoso olingi kotika te. Kofinga, kochola olingi kotika te. Me ondimela ekolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Bozoyeba te ke eza grave biloko bosala yango. Moni pasi lelo eleki ata ozosambela priere no ezokoma nango mpa ya Nzambe te. Priere ezokende te. Olati komambo ya mondimi me misala ya mabe. Motema na yo eyinda. Motema na yo koyina, kofinga, kochola, kotila baninga ba poison. Omoni moningo otali misu mabe. Yo kanisi Nzambe azomona. Nzambe amonaka eloko nyonso na mokili. Tina se ya mai na se ya mabele Nzambe azomona eloko nyonso. Yango eloko nyonso tosalaka Nzambe ayebi. Ye moko apermetaka yango esalama. Yango babi atapasi ataliwa nakobanga eloko te. Atapasi ataliwa nakobanga eloko te. Nzambe yawe azali mosungi na ngai nakobanga eloko te. Nakobanga eloko te. Ata pasi, ata bocholinga, ata bofinginga, nga na Yesu na ngai nayebi ye. Ata boseki ngai, nga na Yesu na ngai. Ofuta nyongo na ngai, osisa bapasi na ngai. Tina nini na nyokwama,
Osi onyokwama po nanga. Naninga nzembo nanga Frère Denis. Kotika ngai te. Kotika ngai te. Kotika ngai te. Kotika ngai te. Kola kotika yo te mwana na Nzambe. Na katikati yango uyebi nzembo ya malamu. Ezali pasi pe mawa na oyo babengani bana Nzambe na ba comportement ya mabe. Nazoteya ba mama mikutu moyi. Totika biloko ya mokili eza yango na tomba te. Basala yango mpona koswanisa diable ayebaki ekolo abwaki na mabele awa alina kosala nini aesiko na kolanda bana na ye kaka pe bana oyo baza na bondimi makasi ya solo yango ye atakaka me tozala mayele makasi ntango ozongona mabe ezoya makeyele moko ezosia na litoyi kuna tala boye zonga boye kolinga ye te loba na ye boye loba na ye boye loba na ye boye proverbe elobi omoni maloba malamu ekitaka kanda me maloba ya mabe epesaka kanda pe pasi. Comment yo ko obimisa maloba mabe pa ndeko na yo? Pourquoi? Yo mto sala ye ya kozwa kombo na yo ekomi ya yo ekomi ya ye? Non. Nzambe asala mutu nyonso na lolenge na ye. Na makambo na ye, na baposa na ye. Mwaye tokokana eza te. Baningami na nkolo tobanga Nzambe. Mokili oyo eza ya biso te, eza ya Nzambe. Banani babanda mokili baza wapi? Oyo babanda mokili baza wapi lelo? Baza wapi? Totala mokili ndenge ezotambola lelo mokona lelo. Mabe ekomi malamu. Malamu ekomi mabe. Totika mabe nyonso eza ya Nzambe te. Nzambe aza malamu yango atindela biso mwana ya Yesu Kristo ayaki kokufela biso amonaka pasi na nzela Golgota. Bamemisa ekulusu na biso amema yango alemba yango te. Golgota, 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 Golgota. Esika akufaki asekolaki nga. Yesu na ekulusu agangaki makasi tata limbisa bango bayebeloko te. Oh Seigneur Jésus, tala bodingwa monene nkolo Yesu akufela biso. Golgota, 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 Golgota. Esika akufaki asekolaki nga. Golgota, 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 Golgota. Esika akufaki asekolaki nga. Yesu na ekulusu agangaki lisusu papa limbisa bango bayebeloko te. Oh kolo Yesu. Merci Seigneur Jésus de Nazareth. Merci le lion de la tribu de Juda. Merci Yoshua Mashiach. Ya solo zali Nzambe kotikala kozala Nzambe. Nasali message ona pasi na bitumba kasi nalongi yango nalobaki na kokata te na kotika te na kokoma te na suka po banguna na biso baza toujours zinga na biso. Me babosanaka te. Psaume 35 eza na mpona moto nyonso ya mabe ozokanisa mabe mpona moninga na yo tangaka Psaume 35 okose retrouve kuna. Merci Nzambe apambola biso. Nalingi bino mingi na komba tata.